Nous dans le livre à Psaume 44. We are in the book of Psalms 44, 7 à 8. 7 to 8. Yes, Mom, you can read. Psalms 44, 7 to 8. I read in Jesus' name. Amen. O God, we have heard it with our own ears. Our ancestors, 7 to 8. You are the one who gives us victory over our enemies. You disgrace those who hate us. O God, we give glory to you all day long and constantly praise your name. Amen. Version est le béni. Psalms 44, 7 to 8. It says the same. Et pas dans les lobbies. Je ne compte pas sur mon arc. Oh, Mon épée ne me sauve pas. oh, it's verse 6, from verse 6. Start from verse 6 and 7. I read verse 6 to 7 in Jesus' name. Amen. I do not trust in my bow. I do not count on my sword to save me. You are the one who gives us victory over our enemies. You disgrace those who hate us. Amen. Amen. Wow. Je ne compte pas sur mon arc. Mon épée ne me sauve pas. C'est toi, ô Dieu, qui me délivre de tous mes ennemis et qui me couvre de honte et qui couvre de honte nos adversaires. Alléluia. Amen. Seigneur, je bénis ta parole. Lord, I bless your word. Tikali loba oyo zwa place kati na biso. Let this word take its place in us. Vraiment toka kozwa ata un mot, ata phrase, ata paragraphe na message. Truly, let's take at least a word, a phrase, or a paragraph from this message. Disposez mitema na biso. Ready our hearts. Merci Seigneur. Thank you, Lord. Ngai oko na koloba naza moto pamba. I will say that I'm not worthy. Na milongoli na s'effacer Seigneur. I erase myself, Lord. Tika ete yo omata. Let you raise yourself. Monoko ezala ya ngai me malobe ezala ya yo Let the Seigneur. words be mine, but the mouth be mine, but the words be yours. Saint-Esprit tika ete oyo kobima etouche bana na yo. Holy Spirit, let everything that is going to leave my mouth touch your children. Na kombo na Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Tofane au nom de Jésus. Let us be seated. Les petits thèmes que je vais exploiter cet après-midi, The small thing that I want to explore this afternoon, je l'ai intitulé I have entitled it, Mets ta confiance en Dieu, tu seras délivré. Put your confidence in the Lord and you will be delivered. Yeah. Mets ta confiance en Dieu, put your Put your trust. trust in the Lord and you will be delivered. Amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, My beloved in the Lord, nalingi oyeba une chose. I want you to know one thing. Eloko esalaka ke biso tokende musika na entourage na bato toza nango ezali confiance. What allows us to go far in our entourage is trust. Soki oza na confiance epai ya moto te moyo oprogresse na moto wana eza te. If you do not have trust in that person, you cannot progress with them. Bible elobi ke bato mibale bakoki kotambola te soki confiance eza te kati na bango. The Bible tells us that two people cannot walk alongside each other if there is no trust in them. Soki Nzambe alobaki na biso ane oyo toko emerge. If the Lord has said that this year we will emerge, Est-ce que yo oza na confiance na Nzambe wana? do you have trust in that Lord? Soki Nzambe alobaki na décennie oyo akoplace biso, If the Lord has said in this decade we will est-ce que oza progress, na confiance ya kondima maloba Nzambe do you alobi? have the trust to believe in what the Lord has said? Okoki kolongwa na ndako na yo pendant 30 ans, 50 ans oyaka na You can église. leave your household and come to the church up for 30 to 50 Mais years. soki oza na confiance na Nzambe wana But if te, you do not have trust in moye that Lord, omona loboko na ye you ezali will te. not see his Na hand. besoin mutu moko balanga amen. I want someone to say amen. Okoki koya lolenge nyonso kosala nyonso tu. You can come and do whatever you Soki oza like. na confiance na Nzambe But te, if you do not have trust in moye him, omona percée na vino eza you will not te. see progress in Moye your oyo life. emerge eza Breakthrough, te. you will not emerge in your life. Hallelujah. Amen. Bato ebele kati na biso tozobosa na ete na loboko na Nzambe puissance pe force There ezali. are many in our
our midst that is forgetting that the hand of the Lord is where the power is. Tango pusale liboso na nzambe, yebaka soko za na confiance na ye, oza na confiance na ye, yebaka loboko na ye ekosala bikama na When you wo. go before the Lord, know that if you have trust in Him, you will see wonders. Hallelujah. Na après-midi ya lelo, In this afternoon, na ye uniquement pour na mutu moko. I've come only for Na one lingi person. yo za la mutu wana I want you to bien-aimé. be that person. my Soko brother. boko za mutu wana pafanga pe na mutu wana. If you, maybe I could be that person. Na lingi na yebisa biso boye. I want to say Eza na mutu moko te akoki ko délivrer biso. there is not one person that can deliver us. Devant ba adversaire na biso, devant Before our ennemi na adversaries, biso. before our enemies, Eza na mutu moko ta ko there is kangola not yo. one person that can deliver us. Seul le mutu ko kangola ye comme na ye The le lion de la only tribu de person Juda. that can deliver is the lion of the tribe of Pesa na Judah. amena bien. Say amen. Seul le mutu ko délivrer yo comme na ye Jésus-Christ de The only Nazareth. person that can deliver you is Jesus Christ of Nazareth. Bible totangi verset totangi première phrase elobi na biso. The first phrase in the word that we've read says, Je ne compte pas sur mon arc. I do not trust in my bow. Bazo parler biso sur na ba arme o mtakena nango bitumba. They're speaking about the weapons that someone has when they Bazo parler biso sur arc, bazo parler biso sur épée. They're speaking about bows and they're speaking about a sword. Alléluia. Amen. Bazo parler sur arc, bazo parler sur épée. They're speaking about a bow and a sword. Arc ezali. What is a bow? Arc ezali arme employée pour projeter des flèches. A bow is a weapon that is to project arrows. Alléluia. Amen. Donc c'est-à-dire bata kalata bazali kobunda oka mutazana azana arc on est c'est-à-dire et puis monsieur dans la sophistiqué ya yemoko donc soka bandi ko lancer ba flèche onimate. Back in the day, bows were made for people to use in battle so that once they start to give it out, you won't even believe it's them. Et puis épée ezali arme la plus utilisée dans la Bible. Épée. A sword is Arme oza beaucoup plus utilisée dans la Bible. Ba itizamo ba a te weapon ba itizamo that mi is na used Bible. many times in the Bible. Alléluia. Alors, na chaque guerre, In each war, soki mutu ezali spécialité na ezali arc if there is a person with the speciality of to bows épée, or a sword, okomona ke ka adverse bazobanga babi ke mutu soka na arc to na épée akoganye you would tumba. see that the adversaries will begin to fear them, for if they see that that person has come with their speciality, they will lose. Alors siko ozomona ke mutu soka komi koganye mingi olesiko atala ke mutu azopesa victoire nzambe akoluka bana otala épée na ngai arc So na when ngai. people begin to win a lot of wars, they instead of them to give the glory to the Lord, they will start to glorify, for example, my bow, my sword. Siko tala vie na yo Look at your life. otiaka confiance epai ya nani? Where do you put your trust? Otiaka confiance na nini? Where do you put your trust? Yokanga bien aimé. Na lingi lelo tango obima awa na I esika. want, as you leave this Confiance no place, ezaka na mutu your moko. confidence, your trust in Mutu you, wana only komo one na ye le person. créateur de That l'univers et de la person is terre. called the creator Esa of na the mer universe. bien. Amen. Alléluia. Na lingi confiance na yo oyebe sika nini ozo placer I yango. want you to know where you are placing your trust. Parce que na mokilo tozali. For in this world that we're Eza in, na bato musu batiaka confiance na babien na bango. there are some people that put their trust in their own goods. Eza na bato musu batiaka confiance na misala na There are bango. people that put trust in their jobs. Eza na bato musu batiaka confiance na force na bango. There are people that put trust in their own strength. Bato misusu batiaka confiance na baparent na bango. There are people that put trust in their parents. Bato misusu batiaka confiance na bafamille na There are bango. people that put trust in their families. Alléluia. Amen. Yo tia confiance sur Where nani? do you put your trust? Parce que mutu azo tia confiance na babien na ye. Because somebody that's putting their trust in their goods. Job azalaki mpe na babien. Job had goods. Mais nzambe apermetaki babien wana ezala ya kolimwa. However, God allowed those goods to vanish. Babien nyonso esilaki. All those goods were gone. Mais eloko eza très important. But the one important thing Job atiaki confiance na babien na ye te. is that Job did not put his Atiaki trust in confiance the epa goods. nzambe. He put his trust in the Soki goods. otie confiance na babien, If you put trust in lobi the babien goods, soko ezali te. tomorrow when those Okozala goods are no difficulté longer, obima même na miso you ya will bato. have difficulty to Okozala keep difficulté people. otambola même bato You bamona have yo. difficult for people to see. Po omata même bis. For you to even get on the bus, Okoka te. you will not be Po mesalaki na okonduire. For you Omesalaki po ozalaki nango. accustomed to Ozalaki na driving bajet na because you had baavion. your things, you had Otiaka jets, confiance you no had epa nani bien aimé. airplanes. Where do you put your confidence? my Bien aimé, friend? est-ce que otia confiance na force na yo? Do you put your confidence in your own strength? Nzambe ako réduire force na yo. The Lord can reduce your Nzambe ako strength. kitsa force na
na yo. The Lord can reduce your strength. Yo kana yebisa yo. Let me tell you. Ocha confiance epa nani? Who do you put your Est-ce ocha confiance na musala? Do you put your trust in your Nzambe Lord? ne mutapambola kabisa na It is the misala. Lord that blesses us with Akope job. osala ke musala na ekufi. He can also Poka na prepare yo you to sali do your job. teti. Just because you've Po been stubborn. ocha confiance epa na Because ete. you're not putting your Avec trust osala ke in him. musala na esila. He can make sure that that job Oko is kende wapi bien done. Where aimé? will you go, my Oko sala beloved? nini? What will you do, my beloved? Ocha confiance epa nani bien aimé? Epa ba parents. In your Ebo parents. bato bazanga ba parents. What about those Bato that bazanga have papa, parents bazanga that do mama. not have Bato fathers or papa mothers? kufa, mama kufa. Mothers and To fathers bato dead. ba parents no so bakipaka ete. All the parents that do Ba not parents baza en vie take mais care of balingo them. sentir yete. They are alive, but they Ocha don't confiance know epa you. nani? Who do you put Parfois your papa confidence no in? akufa. Maybe Parfois your father mama was zali. motherless, or Parfois maybe you mama have a kufa, mother, papa or maybe zali. you don't have Ocha a confiance mother. epa nani? Whoever Bato you na put ba your ocha confiance confidence- epa nani? Who would they put their Est-ce confidence ocha in? confiance epa ba parents? Do you put your confidence in your Ote parents? ngana ofosete ba parents nanga bazana Oh, ngo. I won't. Mais les mêmes choses au salaire. I have parents. Parce que nzambe mtapesa la souffle de vie. For it is the Lord that Oyebi pe gives us that. source origine ya bozwi ya ba parents na yo You te. don't know the source or origin of the wealth of your Mais parents. na yebi so za mwana na nzambe. But I've come to tell Nzambe you alingi yo the mingi. Lord. The Lord Nzambe azobatela yo. and He is. Ocha confiance epa nani? Who do you put Ocha your trust confiance in? na famille. Do you put your trust in family? Hallelujah. Amen. Ba famille musu pe bazala nango lelo bazala nango susu. There are some families that had it back then but do not have it now. Tala voisin tout na ocha confiance epa Look nani? at your neighbor and ask them who do you put your confidence in, your trust in. Who do you put your trust in? Tuna yo ocha confiance epa nani? Ask them who do you put your trust in. Na nyonso to nga na tangi bien aimé. In all that I have listed, my Na beloved, nyonso to nga na lobi. in all that I have said, Yo ocha confiance epa who nani? do you put your trust in? Hallelujah. Amen. Mama tangela ngai Actes des Apôtres 16 verset 16. Acts of Apostles 16 16. verse 16. I read in Jesus' name. Amen. One day, as we were going down to the place of prayer, we met a slave girl who had a spirit that enabled her to tell the future. She earned a lot of money for her masters by telling fortunes. Amen. Amen. Awa ba disciple ba apôtre na tango na bango. Here, the disciples and apostles in this Bible lobi un jour bazokende na the prière. Bible said that one day they were going to Bakutani pray na mwasi moko. and they met with a Na ba woman. version mosusu babake mwasi wana azalaki na esprit ya piton. In other versions, it says that this person had a spirit of python. Ba misusu babi azalaki na ba divination. Some say that she had divinations. Suite ya confiance ya ba esprit oyo azalaki kochala The motema. end of the trust that she was putting in these Ezalaki ke aba na koganye mbongo. made it so that she was earning Mais mbongo azalaki koganye ezalaki mpona ete eza mpona bato bazalaki kotinda ye oyo bazalaki azala na But the esprit money wana. she was earning was not for herself, but was for the people that was sending her with these gifts. Yango ndenge nayebisa yo boye. That's why I want to tell you this. Source to origine ya bozwa bato mosusu oyebi yango The te. source or origin of what people gain. Kolinga te oyo anvie bango, kolinga to otalela Do not bango. become envious or Mais luka otia confiance epa nzambe. but put your trust onto the Lord. Parce que Bible lobi For the nzambe Bible says, apesaka. it's the Lord that Tango gives. apesaka elandaka na susi It te. does not come with. Parce que mwasi oyo ayebaki oyo azosala eza She mabe. knew what she was doing. Azali na was wrong. confiance na esprit oyo azali She had nango. trust in that Akokai spirit. koloba oyo akoki koloba. She could say Na whatever she ine liked. msa mtu moko azali I awa. want to tell Nyonso tu engengaka eza or te. Everything that glistens is not gold. Nyonso tu engengaka eza or te. Everything that glistens is not gold. Hallelujah. Amen. Mais nalingi nayebisa I yo. want to tell you Ata soko ozongenga even te. if you are Mais not soko Christian, ozala na Nzambe, but if you tu es have the plus que de Lord, l'or. you are Nalingi greater nayebisa than yo gold. bien-aimé. I want to Ata tell you so that bapaseki yo. even if you Babi don't koza have- pauvre. even if Ozangi you lamba don't kolata. have- you do not have Mais yebaka clothes to wear, Nzambe na you lola. know that the So Lord aza has kati na yo. heaven. If you Okosala seek ba him, grande you chose. will do great things. Nga nayebaka mama na ngai ayebisaka ngai na mboka oyo tema azali kodebrouye na papa bazoluka biso toya azali kaka na liputa moko ake mosala za bato baoseka ye soki ake dimanche église bato baoseka ye tala ye wana kaka na liputa na ye She wana. only had one cloth to wear. And Mais people used to azalaki laugh na at her. objectif.
But she had an azali objective. kotala nzambe She was looking onto the lelo Lord. esalaki bana nde nyonso And now bana today, all her children are hearing bana her. nde nyonso bapembe na All ye her children are near her. pourquoi atiaki Why? confiance epa Because she put her nzambe trust in the Lord. ntango atiaki confiance epa nzambe azoyeba teke wana nzambe azotravaille mwana nde ya liboso Putting her trust in the Lord, she didn't know at that moment that the Lord was using her first child. lelo mwana ya liboso aza paster Now her first child is a bazosalela pastor. nzambe And he's serving bele God. botiaka confiance epa nani mama otiaka confiance epa nani papa otiaka confiance epa nani ndeko otiaka confiance epa nani yeba confiance epa na moto moto adecevoir yo un jour They will disappoint you. mais nzambe adecevaka te est-ce qu'on peut acclamer pour la gloire And de we Dieu clap for the glory of the Lord. bele me bible bi un jour But beloved, the Bible says one day badisciple baoki bakutana mwasio the disciples. soki otali histoire eza intéressant If you read the story, it's really oyebi nzambe soki alingi yo you know when the Lord loves akoki kokangola yo na baesprit oyo eza koamvute you, yo He can deliver you from the spirits. nzambe soki alingi yo If He loves baesprit you, oyo elata yo the spirits ate that uta are na in you, famille even if it's ate not uta na family, nzungu ya even famille if it's ate not baloba family, nini you soki are oza ya nzambe you are akokangola the yo Lord. baesprit wana Those ekozala na force te will not have ekozala na any puissance te strength, will not have ata any soki okomi na power. niveau ya faiblesse Even if you're coming to ozomona a ke point of yango weakness, eleko na you force will know that you nayebi think sur that la has droite nothing de for Dieu, you. I'm speaking c'est sa about the right force hand of et the sa Lord, puissance, the strength and c'est the sa power, droite qui nous donne la the right victoire, hand that gives victory, c'est sa droite qui met nos ennemis the par right terre. hand that puts your enemies aside. Alléluia. Bien aimé, tu as confiance pas Oh, beloved, who do you put your trust in? yo kana bisayo Let me tell you. bato o bazo dompter yo ba o ba contrôler yo Those people that are controlling you, diable o ya tindi bato ba contrôler yo the devil who has sent these people ba to kolinga te control you, okangola na they motango will bomba not tu want you to be delivered. Alléluia. Tala bato yo lokola bazali ko diriger moi so Look at these people because they were moi so controlling ye devant basali na nzambe this woman comes basali na nzambe bakambola ke na molimo wana the Lord, they delivered her. ba disciple bakangoli moi so The disciples Bible lobi delivered this ba woman. maître ya mwasi oyo The Bible says the batomboki masters of this woman donc c'est-à-dire so comprendre became très bien angry. bato wana bazalaki na esprit oyo bakoki koshare kopose yango na banzoto bato misusu These people had spirits that they could put on other people. parce que mwasi wana ceci source origine ya divination na eutaki na maboko ya bato oyo For the source and divination of this woman came from the hands of these people. sembola loboko na droite Put up your hands. nazobondela nzambe I am praying baoyo nyonso tu bamimonaki ke baza maître ya vie na that all yo people that thought that they baoyo were bamonaki bazali maître ya mwasi no ya bana na yo that was a master of baoyo bamonaki wife bazali and children, maître ya ndako na yo wife of your base trompaki adresse parce que yo oza ya nzambe ndenge mwasi akutani na bapotre lelo yo kozokutana na nzambe azokangola bomoi na yo azokangola vi na yo yeba bakoluka bakomona yo te parce que nzambe adelivre yo na kombo na yesu kristo bien aimé naza na eloko opesa yo te There's nothing I can give you. je suis venu te présenter une personne I've come to present one person. yo tiaka confiance na yo epa Who nani do you put your trust in? esika otiaka confiance ememelaka yo nini Where you put your trust, what does it bring you? Alléluia. Amen. Esika yo zo placer confiance na yo ezomemela yo nini Where you are putting your trust, what is it bringing for tala you? mwasi oyo Look at this. bato woman. bazali na confiance na esprit oyo batia kati na These ye people had trust in the spirit. ezalaki kosala ke mwasi wana aprofetize aloba mpo bapesa ye mbongo amemela Made bango it so that this woman was able to prophesy and speak so that they can get money from her. yo soki otia confiance oyo epai ya Who nani do you put your otia trust in? confiance oyo epai eloko nini What do you put eloko your nini trust in? omonaka soki eza te vino ebebi What is it that you're seeing? eloko that nini you're omonaka lacking, soki your eza life te will vino be ekobonga good? What is te it that you're seeing that if you're lacking, your life will not be good? nalingi na biso eloko I moko want to tell you one thing. eloko eleki nzambe eza te There is nothing greater than the Lord. amonaka partout He sees all et puis ayebi nyonso and He knows all. Alléluia. Alors, posons-nous la question de savoir, The question of today, est-ce que tu peux te détourner de ce qu'on t'a imposé? Can you return for what has been imposed? can you deter from what has been imposed? Est-ce qu'on peut se détourner na oyo ba imposé kati na vie na yo? Can you deter from what has been imposed in your life? Oyo esali ke yo pesa ngo confiance. What you have put your trust in? Oyo esali ke olo la confiance yo pa Nzambe. What has made you lose your trust in the Lord? Amen. Amen. Nga na bi oui. I said yes. Tu peux te détourner de ça. You can return from that. Mama tangana na 1 Samuel 17. 1 Samuel 17. 34 à 39.
34 to 39. I read in Jesus' name. Amen. But David persisted. I have been taking care of my father's sheep and goats, he said. When a lion or bear comes to steal a lamb from the flock, I go after it with a club and rescue the lamb from its mouth. If the animal turns on me, I catch it by the jaw and club it to death. I have done this to both lions and bears, and I'll do it to this pagan Philistine too, for he has defied the armies of the living God. The Lord who has rescued me from the claws of the lion and the bear will rescue me from this Philistine. Saul finally consented. All right, go ahead, he said, and may the Lord be with you. Then Saul gave David his own armor, a bronze helmet and a coat of mail. David put it on, strapped the sword over it, and took a step or two to see what it was like, for he had never worn such things before. I cannot go in these, he protested to Saul. I'm not used to them. So David took them off again. Amen. Nalinyo comprendre scène oyo. I want you to understand the scene. Bana Israël bazaki devant adversaire na The bango. children Ba of Israel Philistin. were before their adversaries, the Philistines. Sikoyo moko atelemaki comme na ye Goliath. So one person stood up. Asali Lion. défi contre Israël He mobimba. defeated the whole of Israel. Na kati ya Israël. And inside Ezana Israel, bato bazalaki na ba arc. there were people that had an arch, Bato bazalaki na ba épée. that had sword, Oyo bakoko ke na bitumba bazo gagner victoire. that could go into battle and gain the victory. Mais moko te parmi bango atelemaki aya ko face o ezali But there Goliath. was not one of them that stood up to face Goliath. Benemi bateli ba imposer bango ko banga ekoti na ka Israël. Their enemy stood up against them, and fear was upon Israel. Mais David aye. But David came. Bible lobi absololi na roi. The Bible says that he spoke A to the king, expliquer. and he explained, Bino bo bundaka na batu. you fight. Bino bo bundaka na ba You arme. fight with Na ba épée. with swords, Na ba arc. with bows. Mais ngana zamba. But me in Tellement in esprit ya nzambe na kati na because the ngai. spirit of the Na Lord ba was ko inside bunda na of me. maboko. I was fighting with Na my zo bunda na ba hands, lion. with lions, Na bunda na ba ours. with Ezalaki na maboko. with pigs. Yebisa with ngai rats. bien-aimé. Yebisa ngai. David. Devant muto abundaka na guerre na bituma na ba épée na ba arc. Before people that Yo, ye that ko dise ko fight in obundaka na battle maboko. with weapons, you are telling them that Est-ce you qu'on can dit fight mao? with your bare hands. À moi te bosa la mentir. They'll feel that you're lying. Hallelujah. Yango moni tanga sisi koloba. That's why when he finished speaking, Roi lokola za muto a guerre. because the king was Azalaki na someone confiance na bibundeli na ye. that had trusted in the way he fights, Mais azalaki ko utiliser yango but he te. wasn't using So it. na mituni pona nini? So I'm asking A why utiliser yango that he te. didn't use Mais it. azwi mwana wa muke. But he took A his imposer ye, hand alatisa ye bibundeli na and ye. put on his armor. Bible lobi David tanga lati yango. The Bible says that when Bible David dit, put on akoki the kotambola armor, te. he couldn't walk. Na nina esa mtu mwazo la nangai. I'm telling somebody Si that tu is vois rien ne right marche now. dans ta vie, If you are seeing that, parce que ba imposa eloko moko because esenge there to is za bango. something that you want Soko meki na gauche makambo etimba te. Parce que kilo eleki yo. because the weight Parce is que too heavy. charge eleki yo. Because the charge Esengeli is too te much. kwa kozala nango. Because Esengeli to tambola nango. It's not Bando botama ti lelo. since you were born Otambola na biloko oyo esengeli to tambola with nango. things that you are not Yango supposed to lelo do. nzamba tini ngana ko That's ebisa why the yo. Lord has sent me Yo pe today. lokolo koma ko vivre nango. As you will have Omwana to we komi live vie. and you are seeing Omwana that we as komi life. habitude. As you seeing that Ozo as yeba life. te ke ezo ko empêcher You're vie not na seeing that yo. it's a Ezo part tia of your barrière life. na vie na There's yo. been a barrier Tant in baninga your bazo life. avancer. As people Yo are za na advancing, retard ya 5 you ans. are slow Tant baninga advancing. bazo kusala. When people Yo za are na moving, retard ya 10 you are ans. behind Na by ina 10 so years. kwa zo I'm kabai. telling somebody Ndeko that's zo telling vivre you lelo. as you Eza are ndenge living sengela now, ko vivre te. it's not Parce que meant to biloko be balatisa this way. yo. Because of the things that they have Esengeli te been olata doing. It's yango. not for you to be Parce que doing. révélation ezalaki kati na But yo the te. revelation was not inside. Ozalaki na vision ya nzambe You was te. not in the vision of the Lord. Oluki na gauche droite. You looked for it. Mais wane elakisi yo. But they put something on you. Alléluia. In there. Balingi te progresser. Balingi te okele liboso. Yango no mona même ata bafuti yo. That's why even when Ndenge ya mbongo ezoleka na compte. the way the Po money okoma is going pembeni. out for you to get Omoni money, elaka délivre you're tikale. just seeing that there's only £10 left. Rien ne marche. Po oyo elaka yo. Eza tellement kilo eza charge. Ezo empêche oyo avancer. It's stopping you from going forward. David ayebi ndenge azala obunda na maboko. David knows how he was Alobi so na minakela biloko na okoka He te. said, if I wear these things, I will Ayebi si roi.
He told the king, na mesala na biloko te I'm not used to these things. na kokango te I won't be able to do it. tika na longolango. Let me take it off. Hallelujah. Na ina tolo moko lelo zolo ngola nyonso tu ba I'm imposa not yo. taking everything that they have imposed. Lelo zolo ngola nyonso tu You ba are latisa taking off yo. everything that they have put on. Eleki kilo kati It's na too yo. heavy inside. Bible lobi na biso boye. The Bible says, Yesu alobi. Jesus Boya said, epala nga lolenge come bozali. to me Na as you mikumba are, na bino. with all your Na ba burdens, charge na with all bino. your charges, Oh yo menele ki kilo all that bele you me. are heavy, Esengeli to burden memango. that is heavy, Banda kalo it's mema not yango. for me to wear it. David akoka kotambola te. David could not O walk. forcer au sang l'effort. Ça va permettre de me chama kona boka o. Mais le laisse à journée na yo. Le laisse à journée à délivrance na yo. Tem na biso ezali. J'ai confiance ne pas nzambe akokangola And he yo. will deliver you. Soko za ya nzambe. If you are of the Soko Lord, yebi nzambe. O comprendre ntango eloko ezotambola te na you vida yo. understand when things are not going well in your life. O comprendre ke ndeni nazomeka makambo You will understand persiste. how is it that I am trying but it's not going well. Ndeni nini nakozwa changement. How can I see a change? David ayoka esoni te. David did Na not ina change. isolo moko. Parfois biso nyonso tozala toyeba famille na so nde ezali. Sometimes we know how Soko yoki soni yo nde if you are osufri. ashamed, you David ayoka esoni te. Abi wa was not ashamed. na ba armement oyo With all this na mesana armor, nango te. I'm not used Na to it. kotambola nango te. I will not walk Mpo na with it. ganye bitumba. If I'm going to Fo win this ekweya. fight, it needs Fo to come. elongwa. It needs to come Na out. inayebisa yo I eloko want to moko. tell you one thing. Eza na bato oyo basala nzambe baa na biloko mosusu esengeli ozala nango. There are some people when they serve the Lord, there are some things you need to have. Élisée devant Élie. Elisha before Elijah. Atuni olingi na peso He nini? asked, what do you want me to do? Abi naza besoin nazwa manto na yo. I want to wear your clothes. Manto ezali kilo. That- Mais ya ibeke so lati manto wana. He knew that if he wore it, Akozala léger. he knew that Parce he que would be esprit ya light. nzambe eza kati na For the ye. spirit of Akosala ya he will kokama. do Akosala ya things of minene. wonders. He will do Mais things. David But acomprendre. David understood Armement ya Saul. that So all la lati Saul, yango if he will ekosimba do it, te. he will not work. Yaona ebisi yo. That's why I'm Eza saying biloko mosusu esengeli there are olata. some Mais things eza you biloko can mosusu wear, okolata and there are te. some things you cannot. Élisée alataki manto ya Elisha Élie. wore Bible lobi Elijah. asala ba miracle plus. They say that the Bible says that he done more Oh, miracles. Israël bazalaki devant l'ennemi. The Israel were before their enemies. Armure nini yokolata devant What l'adversaire armor na can yo? you wear before your adversary? Armement nini osengeli ozala nango devant What armor l'adversaire na should you yo? have before your adversary? Alléluia. Élisée ayi question na ntambola nga moko. Ata lokola nazali pembeni na Eli, ekosimba te. Ebongi nazala na manto na He ye. needed to have his clothes. David a comprendre. Ata Saul aza roi. Apesi ngai epeu eleki nyonso tu. Apesi ngai arc ya kitoko. Nakolonga te. Parce que naotya confiance na armement oyo te. Nzambe oyo aza kati na ngai nde naotalela. It is God inside of me that I'm looking towards. Yoka nayebisa yo. Kotalela moto ya mokili te. Do not look unto the Bitumba na kobakisama lisusu. Do your fight. Talela nzambe okobima victorieux. Talela nzambe okoganye. Bible lobi ntango David The akitisi Bible yango says that when he dropped all the armor, azwi nde kaka nzete. he just took a stick. Halleluya. Amen. Asala yango flèche. He made Asala yango a lance. bow and a slingshot out. Alléluia. Oh, la Bible nous dit But the Bible says nzete ya vie the stick of life eza Jésus-Christ. is Jesus Christ. Alléluia. Yesu Masi alobi. That Jesus Christ said, Ebongo soki basali ngai boye. if they've done this to me, Nzete ya nini? what stick? Ebongo nzete akoka ezala ndenge nini? What about a dry stick? Alléluia. Donc ana soki ye aza nzete. He's showing us that he's a stick. David azwi A nzete. tree. Azwi nzete. He took the tree. Azwi na mabanga 5. He took 5 stones. Alléluia. Donc asangisi oyo ezali naturel, He took what was natural, oyo ezali spirituel, what was spiritual, nde ake gagné nango. and he went to win with it. Oyebi banda kala. From Parfois ozali koutilize bachose eza naturel. maybe he was using things, Mais oyo ezanga te ezalaki spirituel. but what was lacking Parce que alobi na monoko na ye. because he said with Alobi his mouth osakani na bana ya Israel that mingi. you are playing with Oyo osakani na bana ya Israel mingi. You are playing Yo with ye na ba armement na yo. You have come with Oyo your otiaka armor confiance. that you Oyo feel bomelaka trusted, batu. that Oyo you osala batu feel mabe. comfortable with, Oyo esalaka that you batu babanga yo. comfortable with. Mais nga na ye na kombo na nzambe na Israel. Jesus, the Lord of Israel. Alléluia. Amen. Banda lelo bien aimé. So today, my Tu as brothers, confiance pas Nzambe. David ne m'a jamais yana. Aïda kaza na confiance pas Nzambe. Ataka libanga moko. He had one stone.
ne yango ko isaki Goliath. That is what brought down Goliath. Hallelujah. Bebe na lingi lelo kwesa Now, benemi na beloved, yo. I want you to bring down your enemies today. Na lingi lelo benemi na yo ba I kweya. want all of your enemies to be brought down today. Saul alingaki ke David azana confiance na bibundelo ya latsaki David. Saul wanted David to have trust in the armor that he had given. Mais David azana confiance na moto. But David didn't have Azana trust confiance in en God. He Nzambe. had trust in the Lord. Parce que isaki le bandeli. For he told Tant me, azana zamba. when I was Na in bomba forest, malio na bomba ba ours. I was Parce que killing Nzambe zo batela lions ngai. and pigs. Bien mais na so une chose. Na But so une beloved, I chose. want to tell you one thing. Hallelujah. Zana confiance na Nzambe. Have Chana mutu na yo. put in your head Benemi na yo ba koluka kaka ba tema ba chao down. that your enemies will always want to put you down. Ba olinga kaka yo lela. They will always want you to cry. Hallelujah. Rebi na mokilo tozali. You know, in this world that we're in, But nous sommes zo tambola mais azana nzumu ya famille ba pesa e achana confiance na nzumu there are wana. people that are walking but they put a pot of their families and that's where they put their trust. Ba misusu zo mona zo tambola famille ba lata singa na luketu achana confiance na There singa are people wana. that are walking, their family has put a string around their waistline and that's where they put their trust in. Ba misusu zo mona zo tambola mais famille na ba pesa ba prière ya incarnation pour avoir invoquer pour avoir na There zala are people that are bosi. walking on this earth where their families have put the ability of incantations. Mais les dieux que nous servons nous pouvons pas les the mélanger. Lord that we have, we serve, we On cannot ne mix. peut pas mélanger Dieu avec des choses We cannot mix invisibles God ou with ténébreuses. other invisible stuff. Il y a un moment David That's why alongola ki biloko nyonso Saul apesa ki he ye. took off everything. Po soki akanyaki For if he Saul alinga oloba so eza said, epée napesa ki ye. because of the armor that I had given him, Hallelujah. Eza epée napesa ki ye. because of the sword Po that bamona ke Nzambe nde mutakanise bango. Nzambe azoka biloko ezanga ntina. Na ye na yebiso eloko he has moko. to use useless Lokola things. bato bamona ozanga ntina. As people are Lokola saying bato bamona oza useless, pamba. that you are Yango God. Nzambe ana besoin ya utiliser That's yo. why the Lord wants to use Na you. yebisi yo. I'm telling you, Devant Saul. before Saul, David azo expliquer ye kabundaka na balio. David explained Et that si he on vous fights demande with à qui? lions before where people didn't Goliath see na him. amoni David. Goliath, when he saw David, Azo seka Israel he mobimba. laughed the whole Abi kopozana Israel. muta ko bunda te. Don't you have anyone that Botim can de la fight ngam me? pese oyo. You're sending Yo me kana this bisa thing. yo. Let me Bako tell bengo you. pese. They can Bako call you bengo yo a puku. thing. They can call you Puku. a rat. Bako bengo na bako They nyonso. can call you any Mais name. oza kati na yo. But who is Aza inside of you? avimba. He is Oza kati na yo. great. Aza plus grand. He is Il est le greater. créateur de He toutes is choses. the creator of all things. Azo peso victoire. He is giving you victory. Azo pesa yo He's force. giving you strength. Na kombo na Yesu Kristo. Kobanga o Goliath imposa Israel. The fear that Goliath put upon Israel. Nzambe alongisa Israel. God Akamboli bango. gave Israel the Kobanga esilaki. fear was removed. Hallelujah. God is good. Eso tokobetela Nzambe And moko. we clap for the Lord. Na verset 8 ya Psaume 44 otanga kilo bini. In verse 8 of Psalms 44 that we read, what did it say? Psalms 44 verse 8. I read in. Bile pa meza 7 eh. Oh yeah, in us is 7. You are the one who gives us victory over our enemies. You disgrace those who hate us. Yo kana ebisa yo. Let me tell you. Tant que toza en vie As we are alive, et surtout especially tant on nimeli Yesu Kristo. when you believe in Jesus Okozala Christ, d'adversaire. you will have adversaries. Okozala bennemi. You will have Okozala enemies. bato bakoyi na You yo. will have people that will Parce hate que you. bozwi o Nzambe apesa yo. For the things that God has given Tellement you, leke it's belé. going to be too great. Devant bato bakateli yo mundelo bamona yo katisi. For the people that have drawn a line, Bamoni okatisi they've yako. seen that you have Elekela bango. it is Mais tant bache mundelo bamona ke but yo when they have siki. put that line, they think that you have come to an Mais end. bamona yo zo continue. But let them see you continue. Combien de fois si bacha lile ke babi yo obala te. How many people Combien de fois that babi you will ofana na not mwasi na marry? ote. You will not stay Babi with oke your wife, musika te. that you will not go far. Année on a pour ça 16 presque 15 ans na mariage na This mwasi. year I will be approaching 15 Mais years tant na bali with my kaka. wife. But one Taka to night, bala ni ne just bandela. when we married, Baba pesa so inane. they only said that we will last for 1 year. Hallelujah. To taso babuta. Let's see if they'll have children. Oza mama na ngate, oza papa na ngate, oza famille na ngate. You're not my father, you're not my family. Yo kana bisa yo. Let me tell you. Ennemi soka mema kamso epa na yo. The enemy Yo mana ba sa fona bi. That's why Foza na I say ennemi po sepela. you need to have enemies to enjoy it.
Et puis, on va toujours faut ennemi basala pour épouser au bon de là. You need to have enemies so you can Parce que vous avez des ennemis au bon de la If tête. you do not have Au moins, la enemies, vie you're ne not les a praying. normales. You will see that you're Tant flat. aux gens qui ont tout à l'envie à l'envie. But when you know that Ils ont qui it's s'ayote. a lie, let it not Et personne n'a affect qu'à you. s'en va genou na But c'est. give you the Si strength ma to genou na believe le ma in genou aux ala ranasser. Mais ta ma genou na le aux ala That's ranasser. your knees that say that my knees will be on the floor. Alléluia. Il y a mon force na yo. That is your Il y a mon puissance na That yo. is your power. Ah, et ça a des choses dans verset 8. There are two things in verse 7. Ennemi na yo alingi yo zala esclave na ye. Your enemy wants you to be their slave. Et puis ennemi na yo alinga me ma haine pas na yo. And they want to bring hate towards you. Alléluia. Amen. Écoutez-moi très bien. Listen to me very well. Le diable te poussera à faire des choses dans les ténèbres. The devil pushes you to do things in darkness. Mais sache que Dieu est puissant et il voit partout. But know that the Lord is powerful and he sees everywhere. Ésaïe 29, verset 15. It is verse 29, Isaiah 29, 29, verset 15. verse 15. Isaiah 29, verse 15. I read in Jesus' name. Amen. What sorrow awaits those who try to hide their plans from the Lord, who do their evil deeds in the dark. The Lord can't see us, they say. He doesn't know what's going on. Amen. Amen. Malheur à ceux qui s'ingénient à cacher les desseins à l'Éternel et dont les entreprises se font dans les ténèbres. À ceux qui disent, qui peut nous voir? Qui nous remarque? Alléluia. Yo kana bisona no binza ba mona partout. Let me tell you, I said that the Lord sees Ba adversaire ba kanga kiyo. all those Ba zwi ba ketcha le sika molili. Ba kanti mto mona yote. Ba kanti oyeba te. Ba kanti obima te. Nzamba mona ka. the Lord sees. Soko mi pese pa na ye. Soko che confiance pa na ye. A ke même sika molili na He pota will ngona. go even in that dark place to heal you. Zala ne sengo bien aimé. Be happy Poza ya Nzambe. for you are the Zala na joie. have joy. Parce que tant oyo zali. For in this time that Ozo vivre na temps ya grâce. you're living in a time of grace. Alléluia. Amen. Et puis si on dit Jésus là la source et origine ya grâce na biso. He is the source and origin of our grace. Alléluia. Yango so teka na 49 wana kaka. That's why Otaki na look into 8 49. Esaïe. Donc qu'est-ce qu'on a Esaïe 49. Isaiah 49, 8 à 9. 8 to 9. I read in Jesus' name. Amen. This is what the Lord says. At just the right time, I will respond to you. On the day of salvation, I will help you. I will protect you and give you to the people as my covenant with them. Through you, I will re-establish the land of Israel and assign it to its own people again. I will say to the prisoners, come out in freedom, and to those in darkness, come into the light. They will be my sheep grazing in green pastures and on hills that were previously bare. Totangi na psom balobi ba ennemi na so kanga biso comme esclave. We read in Psalms Mais that na our enemies Esaïe will hold 49 us nzambe as abini. slaves. But in Isaiah 49, what does Même it say? atio ba cheki na ténèbres na molili. Even if they put you in Akobimisa darkness, yo. he will Ata so bakanga ki esclave, Even ako if they make you délivrer a yo. slave, they will- Bien mais tu as confiance pas en Don't Nzambe. trust in the Soko Lord. tu as confiance pas na ye. If you put Ye your ako trust in him, délivrer he yo. will deliver Exemple ta go délivrer yo te. There is not one Oyi na person solo that moko. can deliver you. Let me tell you. Kotambola kolia elingolo bateke vino eza malamu. Walking and eating does not mean that your life Parce is que même yo moko parfois ko bateke vino eza na molili. Sometimes you might not even Même yo know moko that ko your bateke life na is spirituel bakanga yo. Sometimes you might Mais not tango know mi the pese spirit pa of God Nzambe. that held you. Tango zo luka If ye. you put your Ne trust nzamba in ko him, yeba ke tala when mona he na ko looks bakanga at you, ki. he will Bo know that his afungwama. child, they have held him, let him be released. Nanga mwa ko ga ko cha anyo oyo Yesu ngako matako ta Jerusalem na ko cha eka. Who could know that the donkey that Jesus rode on, he would have been picked? Hallelujah. Mais Yesu ayebaki. But Jesus, Pe bakanga ki ye. and he held him. Ye mtati na eba délivrer. He is the one that Nazoloba na yo lelo. Soko che confiance pa na ye. that if you put Ye your ne trust in him, akokambola yo. he will deliver you. Lelo eza journée na délivrance. This is your day of deliverance. Mama tangela nga kaka na Esaïe 49 tanga vers 25 à 26. Isaiah 49, 25 to 26. I read in Jesus' name. But the Lord says, the captives of warriors will be released, and the plunder of tyrants will be retrieved.
For I will fight those who fight you, and I will save your children. I will feed your enemies with their own flesh. They will be drunk with rivers of their own blood. All the world will know that I, the Lord, am your Savior and your Redeemer, the Mighty One of Israel. Amen. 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 Ta délivrance ne dépend pas d'un homme. Your deliverance does not depend on man. Seulement fais confiance en Dieu, Only put your trust in the au Lord. nom de In Jésus-Christ, the name of Jesus et il va te délivrer. And he will deliver you. Il dit comme nous avons lu, He has said the way that we've read. voici ce que dit l'Éternel. Ça, ce n'est pas moi, Chondo, qui le dit, c'est Look what the Dieu. Lord has said. This is not me, Chonda, that I'm speaking. Les It's the Lord. captifs et les guerriers lui seront enlevés. Ce qu'a pris le tyran va être délivré. Je ferai un procès moi-même à ceux qui ont fait un procès. Et je délivrerai moi-même tes enfants. J'amènerai tes oppresseurs à s'entrechirer. Et ils énivreront du sang les uns les autres, comme de vin nouveau. Alors tout le monde saura que celui qui te sauve, c'est moi, c'est l'Éternel. Que ton libérateur, c'est le Dieu puissant de Jacob. Amen. Alléluia. Amen. Naibisio tcha confiance pas I'm telling Nzambe. you, put your trust in the Lord. Mutu msako kangolo azata There parler. is no one else that can deliver you. Le Dieu d'Abraham ne ment jamais. The God of Abraham does not lie. Le Dieu d'Isaac n'abandonne point. The God of Isaac does not Et abandon. le Dieu de Jacob, il est toujours The là. God of Jacob is always there. C'est le Dieu que nous servons. He is the God Le of Dieu Israel. d'Israël. He is the God of Israel. Ton Dieu que tu cherches dans cette église. The God that you search in this church. Il est merveilleux. He is marvelous. Verset sur Asuka. This is our last Luc verse. 1, verset 71. Luke 1, verse 71. I read in Jesus' name. Amen. Now we will be saved from our enemies and from all who hate us. Qu'il nous délivre de tous nos ennemis et du pouvoir de ceux qui nous haïssent. Somme mon verset ils ont un psaume 44 verset 8 au total. Psalms 44 verse 7. Parce que na psaume 8 44 8 total qui Bible lobi ennemi na sa zone na biso comme esclave et puis bako yinabiso. In Psalms 44 verse 7 it says that Awa our enemies will ezali make us prière slaves and prophétique hate us. ya Zacharie. This is a prophetic prayer of Zachariah. Alobi nini? What does he say? Alobi ako délivrer biso pa benemi kuna totanga ki benemi basani balinga bakanga biso nzamba Jésus asani a délivrer biso na benemi We read in na Psalms 44 verset 8 44 verse 7 na après deuxième phrase alobi nini bakoyina biso that they will hate us. so hier awa Zacharie alobi nini abi et du pouvoir de ceux qui nous haïssent. But here Zachariah says now we will be saved from Nana ngwa from ini yo. those who hate us. Nana nga zolinga kanga yo. Who hates Nana you? nga Who lingi wants yo to hold you back? progresser. Who does not Nana want nga you to lingi progress? kaka yo lela. Who wants you to Na biso ta ko rise? lese sili. I'm telling Okomi you, na it's tango time mona for you to loboko na rise. Nzambe. It's time for you to see the hand of the Lord. Hallelujah. Minga olobeza te na ito bonde la siko. I want us to pray. Et puis nana besoin na yo kayo soko kolala na se to ko fana mais nana besoin na ka fana yo. If you're going to sit down, I want to hear you. Tala batanga ya bozaka. The times like this are rare. Eza tango yo pusa le boso na But Nzambe. this is a time for you Eza to tango come Nzamba forward, sala ya kokam. for him to do marvelous, wondrous Landa things. prière. Follow this prayer. Yesu Kristo. Jesus Christ, Na ye liboso na yo. I've come before you Kosenga pardon. to ask for forgiveness. Limbisanga. Forgive me, Parce que nazali na confiance envers yo. for I do not have my trust in you. Yango nazali kosouffrir. That's why I was suffering. Yango vina nezali na molili. That's why my life was in darkness. Lelo, Today, merci na parole na yo. thank you Na for the fungoli word. motema na ngai. I've opened my Mobimba na heart, ngai nyonso. all of me. Na mitiki epai na yo. I've left to you. Yamba nga na maboko na yo. Receive me in your Lokola arms mwana na yo. as your child. Mpe ngai mpe na ndimi yo na And vida. I Lokola accept you in my mokonzi na life ngai. as my Mpe king. mobikisi na ngai. I am my savior. Kangola ngai Seigneur. Deliver me, Father, Na maboko ya banguna na ngai. in the hands of my adversaries. Merci bana lelo. Thank you from Mpe today. molimo na yo And your spirit atambwisa ngai. I can lead Na me. mangai mona akoka te. But I will not be able to do it Na on my kombo na own. Yesu In Kristo. the name of Tokola Jesus mbongo bandala Christ. banaye merci pour kangolio. Bandala banaye merci pour Lord, I abikisio. come before you right now because you're wonderful. Banaye merci pour kangolio. Banaye merci pour abikisio. Banaye merci pour sale bolam. Banaye merci pour sale abukam. Banaye merci Seigneur. Say thank Lord, I you, come Lord. before you right now to say thank you for setting us free. Lord, I come before you. Banaye merci
merci pour ça, madame. Merci. Merci pour ça, et nous, merci. Merci, Jehovah Sabaoth, merci. Merci, El Shaddai, merci. Merci, Elohim, merci. Merci, le roi de roi, merci. Merci, Jehovah Sabaoth, merci. Merci, El Shaddai, merci. Merci, le tout-puissant, merci. Merci, Jehovah Sabaoth, merci. Merci, Elohim, merci. Merci, le véritable Dieu, merci. Merci, Seigneur, ta madame. Listen to me, follow this again. Yesu Christ. Jesus Christ. Zachariah lobi. Zachariah said, Yo ye okamola biso. you came to heal us. Lelo. Today, Nalingi okamola ngai. I want you to heal me. O deliver ngai. Deliver me Na maboko ya benemi na ngai. from the hands of my enemies. Ezala ba na famille na ngai. Whether they're my Na famille family, côté ya papa na ngai. family from Na my famille father's côté ya side, mama na or my ngai. mother's side of the Ton family, entourage na ngai. or in my Ba entourage. o nyonso tu ba mimoni ke baza benemi na All ngai. those that sing as though they're my enemies, O balinga na souffre. that want me to suffer Lelo. today, Ata soki bazwaki nzoto na ngai. even if today they took Ata my so body, bazwaki elamba na even if ngai. they took my Ata so body, bazwaki manzaka to or suki na my ngai. nails, or my hair, Lelo today, ezali suka. Esika nyonso batiaki ya ngai. wherever they have put me, Nazotinda moto. I'm putting Nazotinda fire, moto. I'm sending Tika fire. moto ezikisa. Let the Tika moto fire ezikisa. burn, let it Yesu burn. Masiya lobi. Jesus Christ, you Ata na said, molili. even in the Yo darkness, kobimisa ngai. you will release me. Molili nyonso nazalaki. Whatever darkness Ezala ya famille. Ezala okomo na mwiluka. Bimisa ngai. Lelo na bimi. Na kangolami. Na kombo na Yesu Kristo. Banda kobondela mpona oza délivré. Banda kobondela. Seigneur, nayepa na yo parce que ozali nayepa na yo parce que ozali papa. Nzambe ya délivrance ezali yo. Nzambe akambolaka ezali yo. Nzambe asalaka ya kokama ezali yo. Nzambe asalaka minene ezali yo. Yawe nayepa na yo parce que ozali papa. Yawe sembola loboko na yo Seigneur. Namona nguya na yo, namona loboko na yo. Namona grandeur na yo Seigneur. Ata so nazalaka ténèbres Seigneur. Kambola ngai. Esika nyonso nazalaki kambola ngai. Namona loboko na yo. Yawe nabimi na maboko ya adversaire. Nabimi na maboko ya bakuma. Nabimi na maboko ya famille ya papa na ngai. Nabimi na maboko ya famille ya mama na ngai. Nabimi na maboko ya kambola na mukase na muna ngai. Molili nyonso ya tekai. Nabimi lelo kambola ka. Kambola bana no bana na biso. Kambola bana no bana na sona YouTube. Yawe tunako kambola malelo. Topo na gloire na yo. Na bele ni opoza papa. Na commission opoza nzambe. Lokumu kimezo le bana yo. Jehovah Sabaoth, El Shaddai, Elohim, le roi des rois. Na commission de la netolio papa. Otali nzambe telema Seigneur. Telema Jésus. Telema le roi des rois. Telema Jehovah Sabaoth. Telema El Shaddai. Na bele ni na koko na Yesu Masia. Sana ya bokapa sala ni. Oh, tamina lola. Yo kamai. Listen to me. Naebite osala bato eloko te. I don't know if you, Likolo ya kimia na foyer na yo bato bakomi na haine envers yo. because of peace in your household, people are hateful towards you. Soki balingi balanda bamona yo no ozali balanda nzambe po ezokusa ne If panza. they want to be like you, they should follow the Lord. Likolo ya bana na yo bato bakangi haine why? Because of your children, people are hateful. Pona nini baokangela okanda? Why are they? Kwani waza na hating you? kanda makasi Why haine do they have jalousie. so much hate towards you and jealousy? Landa prière. Follow this prayer. Seigneur Jésus, Lord Jesus, lelo today, bomba ngai cover me na ndako na ngai. and my household, Mobali na ngai pe mwasi na ngai. my husband and my wife, Bana na ngai. my children, Esika nyonso baotambola. wherever they are walking, Bomba bango. protect them. Benemi na ngai nyonso. All of my enemies Oyo bazozala na haine envers ngai. that are hateful towards me, Tika bazala conforme. let them be. Yo lobi ete confronted. bakosona bango na bango. You said that they will Bakomela makila ya bango moko. They will drink that early Lokola vin mpe balango. like wine and Me then ngai so bango bamona bamona loboko. but me if they see me, my hand, Bomba ngai. Bomba ndako na ngai. Banda lelo. Bamona basusu. Na kombo na Yesu Masiya. Banda kobondela bomba yekisa nzambe. Makila na ye bomba yo na kombo na Yesu Masiya.
Yahweh, Bombangaï, Seigneur, Bombangaï, Seigneur. Bombangaï, Jésus, Bombangaï, le roi de roi. Bombangaï, Seigneur Jésus, Bombangaï, le roi de roi. Bombangaï, Jéhovah Sabaoth, Bombangaï, le Shaddai. Bombangaï, Elohim, Bombangaï, le véritable Dieu. Bombangaï, le roi de roi. Bombangaï, Alpha, Bombangaï, le tout-puissant. Bombangaï, le véritable Dieu. Bombangaï, Jéhovah Sabaoth, Bombangaï, le Shaddai. Bombangaï, le roi de roi. Bombangaï, Papa Nangaï. Bombangaï, mon continent. Bombangaï, le véritable Dieu. Bombangaï, le tout-puissant. Oh, Papa. Natiki pasi na bomba natiki bana na bomba bango natiki pepe no pesi na l'église bomba bango na ba bomba na kangai na YouTube na Facebook na ba social network bomba bango bomba biso seigneur to mona loboko na to mona victoire na yo bomba biso seigneur to na l'épargner ya ba benemi na biso seigneur bomba no sala jalousie wa sala haine to sala ba mo loko te pona nini poka to sala na yo oh Yahweh tika ete yo bomba biso oh épargner biso koza nzambe mama na yo parce que ça tombe pas malade la combo na Yesu Masia parce que les nzambe alléluia. Sikozoti na moto Now you are sending fire. nakamba nguna na onyoso peu importe forme na bango Camps of all your enemies despite their form. tika moto kitazikisa Let the fire come down and burn. ale banda ko sopa moto no de And now begin to Seigneur na yepa na le nom de Jésus na yepa na le nom de Jésus na okitsa moto fire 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 Yahweh fire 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 na bele fire na le nom de Jésus na bele fire na le nom de Jésus na bele fire na le nom de Jésus moto na wekita et consumé et zikisa ba o ba zo menacer ba o ba zo na détruire na ba détruire ministère ba détruire peuple ba détruire dans la fire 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 moto na wekita Yahweh sala kokamba fire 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 le feu de Dieu le feu de Dieu le feu de Dieu le feu de Dieu qui dit ça moto na fire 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 le feu de Dieu le feu de Dieu le feu de Dieu abele yo parce qu'on a tapé abele yo parce qu'on a tapé fire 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 qui dit ça moto na yo ta confusion totale fire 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 ça là au camp dans le nom de Jésus abele yo fire fire abele la moto et qui t'a été consumé fire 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 oh Jésus wow Nangolo banzama na merci I want to thank the Nangolo bana merci I want to Loba na sali yo bolamu say that parce que grâce n'a quitté le colonne for his grace has come upon you. avo bondela na ngo bondela to bonde na confiance Have we prayed? hein ah na ngo la prière landa I want Seigneur to pray Jésus this prayer. Lord Jesus, banda lelo from today, confiance na ngeze pana my trust is in you. naza suna confiance na moto I no longer have trust mais in na you, suis confiance na na but pesi I don't have trust in you. banda lelo From today, namona ba bénéfice ya chaque I confiance want to see the benefits of putting my trust in you. pe lakisa ngai ke nzambo za na ngai So show me that you are with me. confiance na ngai matali My trust that increase na vie na ngai na bomoi na in my life. na kombo na Yesu Kristo banda kobondela mpona confiance Lord, I pray for bondela trust. mpona confiance bondela mpona confiance Lord, let confiance na yo emata confiance na yo build up your trust unto the Lord confiance na yo emata confiance na yo emata bondela confiance emata confiance na yo emata zala na confiance epa nzambe moto te zala na confiance epa nzambe moto te confiance moto na mokili akodesevoir yo akoseka yo akotola yo akokritike yo mais yo oza na confiance epa nzambe nzambe asalaka minene nzambe asalaka kokamwa au nom de Jésus-Christ alléluia nalingi sala prière oyo moko lingi I want you to do your parce que prayer. confiance epa nzambe For the trust nzambe of the azala Lord. nazolinga yoka yo For the Lord wants olingi to nzambe asali na vina what do you problème want the ezali Lord to do for you? senga What is epa your nzambe problem? sikoyo Ask unto the Lord right now. tobondela nom de Let us Jésus pray in the name of Jesus. nayepa na yo kosasose na priere bana no baosala sikoyo na bao bana bandako baolanda biso moko na moko oyo aseli na losambo na ye kokisela ye amona ngo kokokisama yawe répondre ye bamona baresultat na losambo na bango ata aza malade abika ata aza koluka eloko azwa ata azangi nini azwa papa pesa bana no biyano
Besa bango biyanga solo. Yahweh, na 6 mois, namona ono sobana no basengi ekokisa meli bango. Na 6 mois, namona oba no bazolela. Yahweh, o répondre bango. Tika okotsa bango ba dimension élevée. Répondre bana na yo sala ya kokama. Papa na ndimi tozali nzambe. Oyoki biso, otolele pa na yo, o répondre. Pambola petonga na yo. Kumama seko na seko. Na komo na Yesu Masia tobondeli. Tolobi amen. D'autres cas, combien de minutes? 25. Yeah. We've got, we still have time to pray. Tous un temps de prier. Amen. Amen. Ce qu'on a lingi au bon de la pona foyer na yo. I want you to pray for your household. Alléluia. Amen. Na mobali na bana na mwasi Your boza na husband, confiance en children, wife to have trust in the Lord. Nzambe na lola a visiter. The Father in heaven. Nzambe na lola a visiter bino. The Lord in heaven to visit you. Landa prière. Follow this prayer. Seigneur Jésus. Lord Jesus. Na ekotika ndako na I ngai. want to leave my household. Job, Job. malgré ba problème nyonso, Despite the problems, alingaki ke confiance na yo na ndako na ezala kaka. he wanted trust in his household to be in you. Jacob, Jacob, na nzela na nyonso tu, in all his walks, azali toujours na confiance. he still had trust. Joseph, Joseph, ata na ba prison na wa azali toujours na wherever he confiance. was, prison, wherever Ngai he pe was, chondo, I declare na ye lelo liboso na I ngai. stand before you. Na na confiance envers I lui. have confidence Pe ya ndako na ngai. À cause ya confiance na nga envers because lui. of the trust I Mais have. ma délivrance. Bring deliverance. Parce que yo la tiso lelo. Soto tu confiance pas na yo. Pour délivrer biso. Mais ma délivrance na ndako na ngai. Na bana na nga na mwasi na ngai. Na misala na biso na nyonso ya biso. Kango na biso poza le nzambe. Ale bata ko bonde le nom de Jésus. Bata ko bonde la tika nzamba kango na yo. Ngota na yo ndako na yo. Nzamba kango na bino. Bonde la nzambe. Bonde la nzambe. Dans le nom de Jésus. Bonde la nzambe. Yahweh na yeko tia confiance pa na yo. Yahweh na yeko senga na yo papa. Oyo sala ka kokama tini. Na beleli yo poza le nzambe. Na beleli yo poza le papa. Tika ete mo poza na ngai. Oyo sala ka kokama. Confiance na biso envers yo. Nde tomona ba résultat. Yahweh na ngai ko bomela solo na ote. Tomona kepo na yo. Tomona nguya na yo. To témoigner ko zali papa. Yahweh ko tika biso te zala na biso. Papa confiance na biso ezali epai na yo. Et pas nonde toza ko se retrouver. Et pas nonde tomona bikama, tomona miracle. Yahweh na sengi confiance et dans la ndako nanga. Bana nanga baza na confiance na yo. Mwasi nanga za na confiance na yo. Bébé yo pesi na le tonga o. Na ba bana nanga biso biso nyonso. Toza na confiance na yo. Confiance na yo ko pe so makasi. Confiance na yo pe so victoire. Yango totato liyo Seigneur. Yango totale liyo papa. Delema Seigneur, sala okam. Kumama na yo. Papa, tika ete so toza na confiance na yo te. To vois ko exister te. Yahweh, toi na confiance na yo to zo exister. Pambola biso Seigneur pozali mokonzi. Na kombo na Yesu Masia. Pozali papa. Ozali roi des rois. Na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé na ebité. Soki nini oyo famille no basala. Nini oyo famille no baloba. What your family has said. Oyo yo ka kilo na bomo For na you yo. to feel a weight in your David heart. alongola ki bilo no so dugulila talatsa. David took off all things that Saul put on him. Hallelujah. Akendeka na parole ya Nzambe. He just went with the Soko za na confiance en Nzambe. If you have Okotambula kana maloba na ye. O maloba na lobi. Soko lobi yango ekokokisama. David ayebisi Goliath. Yo yena ba armement na yo. David Oye said na to ba Goliath, épée. you came with Oye your na ba armor, arc na your yo. sword, your Menga na ye na weapons, kombo na but Nzambe. I've come Na with kombo na Nzambe na the Israel. name of the Lord. Lelo yo pe yaka na kombo na You Nzambe. to come with the Na name kombo of na the Yesu Lord. Masia. In the name of Zanda Jesus lusambo. Christ. Follow this prayer. Nzambe na lola. Na bitumba na ngai. In my Nazali kobunda busonga moko. I was Nazali kosala erreur. and I was making a mistake. Mais lelo But today, na comprendre une chose. I've understood David akendaki na kombo na ye. David went with your Ngai pe banda lelo. Na bitumba vi na nga. Na ye na kombo na yo. I've come in your name. Oh yo lobi na biso. What you have Na said, bitumba to bunda te. in battles we should not fight. Bitumba ezali ya yo. But the battle is yours. Victoire ezali ya The biso. victory is ours. Lelo na kotisi yo Nzambe. Today Na I've bitumba ya vi na nga na into kotisi the yo. fight of my life. Tika o nyonso tu nga na koya kolata. Let all things that I could have won Ezali kopermettre nga na tambola that was te. not allowing me to Ememaki kufa kati na that ngai. brought about Ememaki death, maladi kati na ngai. Ememaki ba difficulté kati na ngai. Ememaki vie ya retard. that brought about a life. Lelo Seigneur, nasengi onction na yo. Today, Lord, ezala na ngai. your anointing
vie na ngai ekende liboso. For my life to go forward. Retard na boyi. I do not want to see Na boyi retard. I do Soki retard ezaki à 2 ans. if it was for 2 Retard ezaki à 5 ans. if it was for Retard ezaki à 10 ans. if it was for 10 years, Lelo naza up to date. today, Lelo nazali up to date. I'm up to date. Retard ya lisusu te. Naza up to date. I am up to Ale date. banda kobondela. Loba na nzambe koza up to date bondela Lord, kwa I tete. have the moment that I'm up to date. Nayepa na yo papa. Naza sina retard te na vie na nga. Naza up to date. Goliath apoya, David apoyaki. Nyonso tout ça on a lakisaki. Nape na boyi o famille na bola tsangai. O efrene vie na ngai. O ezongisa nga nsima na boya ngo. Na rejeté dans le nom de Jésus. Papa na ekolata makila na yo. Na ekolata kombo na yo. Na tambola na yo na kata fille ya mbuma na ngai. Na kopisa yo. O s'intéresser na vie na ngai. O s'intéresser na mbuma na ngai. O na mona gloire na yo. Na mona réussite et succès. Kumama na yo Seigneur. Sala bokamwa papa. Na beleli yo Jova Sabaoth. Na beleli yo El Shaddai. Na beleli yo Elohim. Telema pona vie na nga. Olobi nini Seigneur. Yo defendaki David de Goliath. Okambolaki Israël mobimba. Nanzela ya David. Apele ngola David etonga oyo. Ele ngola David ya famille na ngai. Kangola ngai Seigneur. Sala bokamwa. Ozali Nzambe. Lokumu kimezo epasa yo papa. Zwa lokumu poza Nzambe. Na kombo na Yesu Masiya. Nani to adorer Nzambe. I want us to praise the Lord. Nani to adorer pour na sina koloba na merci. I want us to praise Na Him. oya It's sali ya time to bokamwa. say thank you for all Nani the to bane wonders merci that pour He has done. akango lui a délivré yo. For He has delivered Nani to bane merci pour attirer confusion na ba adversaire. I want us to thank Na you for benemi this na yo. confusion Na bato that bazo ma rests haine on contre your yo. enemies, all the Lelo things azo that were confondre hateful bango. for you. Yango yo bana merci. Confronting them, Banda that's ko why they say adorer thank you. au nom de Begin to Jésus praise bana Him. bango. Na ko kubisa parce que tali Nzambe. Na ko ne to la parce que tali papa. Na ko remercier yo parce que tali mon Osala ka koka mosala ka. Jova Sabaoth El Shaddai. Elohim est le véritable Dieu. Na doni na kumisi opoza papa. Na pamboli opoza Nzambe. Yahweh no kum kimezo mepana yo. Le roi des rois Jova Sabaoth. El Shaddai Elohim. Yahweh na ekotonda kokumisa yo. Merci Seigneur. Merci Père de gloire. Na eko adorer yo. Na eko netola yo. Na eko pambola yo. Oza papa malamu. Oza mokonzi malamu. Tika ete yo no mata. Tika ete no kumezo mepana yo. Tika ete kembo zo mepana yo. Na taleli yo Seigneur. Na netoli na kumisi yo. Moko ta kokani na yo. Nzambo apesaka victoire. Nzambo apesaka eloga. Ezali yo papa. Zwa lokumu zwa masanzoli. Zwa na yo nyonso poza papa malamu. Oh mokonzi na biso. Yahweh. Oyokelaka biso mawa. Nozosala ke to existe. Na bolingo na nde tozopema. Na bolamu na nde tozovivre. Merci Seigneur. Tomérite te kopusa pembe na yo. Mais mpona mawa na yo. Ozali biso ngolu. Lokumu ezo mepana yo papa. Na kombo na Yesu Masiya Seigneur. Alléluia. Alléluia, Yesu alingaka bayembela ye. Alléluia, Yesu alingaka bakumisa ye. Alléluia, Yesu alingaka bayembela ye. Alléluia, Yesu alingaka bayembela ye. Alléluia. Non, ton été. Amen. Amen. Have you not eaten? Amen. Pour nous goyer bien encore. For the way that you're singing, Vraiment toi musique à musique. it was far from easy. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yembela ye. Yembela ye na esengo. Alléluia. Olo Yesu alongi etumba. Oh, kumisa ye. Kumisa ye na esengo. Alléluia. Olo Yesu alongi etumba. Mwambani ye. Mwamba ni Yesu ni mwamba. Oh, mwambani ye. Mwamba ni Yesu ni mwamba. Mama na yo. Yahweh ozali malamu we. Mama na yo. Yahweh ozali malamu we. Malamu ye. Molongi ye. Molongi ye. Molongi. Okumama ye. Umama yo, papa yo zali molonge. Umama yo, papa yo zali molonge. Molonge ye, molonge ye, molonge ye, molonge ye. Alléluia. Amen. Bonjour, etikali ba catch dimanche. You will
take the rest and do it on Sunday. tika yo mtolande biso nzamba pambola Those who yo have followed us, the Lord adresse na bless biso you. yango wana eza Our likolo to na address is se below or above. numéro ya on telefone mpe screen. ezali wana And our phone number yo is mtolanda also biso na there. youtube na suka kobosante baadresse na biso ezali That's following us on YouTube. soko oza and esika our obondelaka social te media. If you do not have any you are words more to than pray, welcome oza boye malamu you are more than welcome. tika ete soki oza touche na message oyo If you are touched by olingi this message, tosunga yo benga biso and you want tokozanga us te to help you, esunga yo call us and we will chaque try jeudi to. tozala na prière na biso 18h30 à 20h30 Every Thursday we have service from 6:30 et puis to chaque 8:30. dimanche 15h30 à 18h30 And every Sunday 3:30 to 6:30. please tolingi bokomisa na youtube na biso vraiment ekozala esengo mpo na biso Please, I want you to subscribe to our YouTube video. It will truly be opartage mpe lien oyo baninga biso baka kolanda message oyo share mpo this bazala link so béni other people can view this message and be blessed. nzambe apambola bino botika na kimia tokutani dimanche The na Lord kumi. bless you. We'll meet again on Sunday. Amen.